kala oyo toyebaki yebaki papa ya ndimosi yeyo bozomona liboso na bino alor sango nini oyo rsil botelo ya tv ayeli bino na ntongo na pokwa na midi ya lelo alor sango nini oyo toyeli bino bandeko na nga papa na biso yandimosi ye wana bozomona na nse ye wana bazokotisa ye bazomatisa ye bakɔtisa ye tii na avio pourke akende lisusu batraitema na afrike du-sud tomonaki biso moko papa yandi mosi mikolo eleki azalaki na afrike du sud mpona si batraitema na 2021 alor lelo toza le 8 jaie 2024 alor lelo tozali bongo le 8 janvier 2024 alor lelo na irsil botelo ya tv toyei koyeba probleme yango nini oyo oh, papa na biso yandi mosi azongi lisusu na afrique du sud mpo na bato tomonaki ya liboso ezalaki vrime grave tomonaki ye akendaki afriqe du sud batindaki ye epai ya e mama denis niankero alors lelo tomoni lisusu papa yandi mos azongi lisusu afrike du sud tolingi tozwa mwa badétay moke epai ya ursil botel tv tokoyeba probleme yango eza nini maladi yango asali rechit to eza probleme nini nyonso tozozwaexplikatio nango awa na irsil botel tv alorbandekonana De tout bino si vous êtes nouveau sur ma chaîne, donc ce qui est vraiment balana yo yali boso ou tombe na irsel botelo la tv ou sabono ou commenter ou liker ou partager ma émission nabiso nzambalo la akopam la yo ou ka kato barana système moukou ya bien alors abonnez-vous commenter, liker partagez nos émissions et que le seigneur vous bénisse karandenge bozo mouna yewana bazo matisseye bazo kote na katia avion yewana bozo mouna azo. mata pourkue akota bon oyo ezali bongo mwasi ya papa na biso yandimos nakotikela bino mwasi na ye entouka tokoyoka maloba mwasi na ye akoloba tokoyoka yango nanu après tokozonga nsima яа гэдэг вэ энэ тийм аа байна bandeko na nga oyo boyoki wana eza mwasi ya papa na biso yandimosi alor nazasi boyoki makambo mwasi na ye alobi boyoki ye tres bie makambo nini alobi bandeko na nga soki eza mbala liboso na bandeli lisusu soki so vraime eza mbala na yo ya liboso okoti na irsil botelo ya tv osabone o komante olike opartage nzambe akopambola yo dabor papa yandimosi azalaki deja na maladi azalaki vrime na maladi oyo eumelaka ye maladi oyo vrimen e eumisaka ye esalaka ye pasi tomona balekaka meme na bamikro mpona kosenga baed papa yadimos tomonaka ye bato basengaka baedi ebelebele mpona ye wana depuis 2021 azalaka na bapitala ndenge na ndenge ebandaka kosimba te donk ariskaka vrm liwa tomonaka maladi ebetaka ye toyebi papayadimos azalaka to deja moto ya libungu monene

wana ezalaki na 2021 alor papa yandimosi azwaki baviza azwaki babiloko nyonso ayaka kokota hopitale awa na afrike du sud na jobour donc akotaki hopital na afriqe du sud preciseme na jobour epai wapi oyo papa na biso yandimosi ayaki kokota hopitale akotaki hopital depuis 2021 asalaki mwa mikolo ebele na afrike du sud papa yadimosi mn asalaki mikolo ebele na afrike du sud tomonaki mpe bavideo mpe bandaki kocirkule tomonaki bato pebakendaki bakutanaki na ye bato ebele basalaki naye pe baanalye o p bno ndengena osepas napal ndenge basur na ye ebandaki koleka na ndako epai wapi oyo ye, e ko pas, ko ye e e avandaki tango abimaki hopitale

bátinda ye na afrique du sud mpo akende kolanda batraitema bato mosusu balobi bongo bato ebele bainterprete yango mpe na ndenge na bango alor eloko moko il fot toyeba bandeko na nga nga nayaka toujour koexplike bino eloko nini oyo ezoleka to mpe eloko ngo eza nini papa na biso yandimos azalaki na hopital na afrique du sud oyo oh toyebi biso nyonso papa na biso yandimos ntango akɔtaki hopitale azalaki graveme maladi alor na baopitale ba bahopitale na biso ya kisasa bakipaka ba, ki ba randevous te bahopitale na biso ya kisasa ezalaka ka koye mos 2 après 1 m 2m 2, aprs3 moi mai bahopitale mingi ya étranger surtou mingimingi bahopitale oyo vrima ya bapai étranger soki batrate motu balukaka kolandela motu tii na nsuka tomonaka na bahopitale ya mboka na biso eza kofinga mboka na biso te eza kokritike mboka ya kongo te mai tozolobela ndenge makambo et zalaka tomo la Ranambo Kakongo, congo ce qui mutaza malade ceux qui surtout basalaki m'toa en opération bacolandelaika peut-être deux mois trois mois et six linango ma na bahopitale ebele na ba, e ba pays étranger balandelaka vraimat motu tii akokóma bie même awa ah, na afrique du sud eza na bahopitale mosusu bapesaka bato ba, ba rendezvus ya ba6 ans bakopesa yoyo rendezvus ya ba3 an bakopesa oyo rendezvus ya ba5 ans papa na biso yan dumos bapesaki ye rendezvous azonga na hôpitale après -hôpital, d ans alor lelo ezali mokolo oyo rendezvus na ye ekokaki to mpe bajour oyo eza bajour ya rendezvous -ra na ye alor tipapa ya dimos avoyageaka soite tipapaya dimos ayaka batraitema na ye na afrique du sud babongisaka ba deja journée moko oyo ezalaka mpona rendezvous na ye na 2024 ayaka afrique du sud depuis 2021 mai azwaka rendezvous na ye kozonga lisusu na hôpitale si na 2024 si vous remarquez que na vidéo on oh, a tele kibino ya liboso vidéo oh, bomoni papa na biso a matin nae na, na, na avion azana ye calme ça te que oh aza gravement malade ndenge bande komsu balobika aza gravement malade papa ya dimon azana ye malade du moko grave tazobela na ye gravité ak eika rendez-vous na ye bien sûr nzote ningani boyo kiningi mwa sina lobi nzote vraiment ezo ningana eza mwa bien te mais ak beaucoup plus rendez-vous na e. ye rendezvous na ye ekoki yango wana esali ete báevacue lisusu akende lisusu rendezvous na ye na afriqe du sud bapesaki ye rendezvous moko alekaka na opératio ya grave alors barendezvus eza kaka nanu ba rendezvous esili te ndenge akei boye soki azake bápesisu rendezvous d ans t ans boromona ye akokende lisusu mai soki bapesi ye kaka rendezvous ya bamwa bakoloba pttre zongela biso dans moi zongelabiso 3 mo wana bokomona papa ya dimos akozala obligé ya kovanda na afrike du sud tii mokolo ya randezvus na ye ekokoka akozala vraiment oblige ya kovanda na afrique du sud soki rendezvous na ye ekoki so nde bokomona ye akoluka azonga pourke akende rendezvous na ye soki asisi makambo na ye alibokomona akomata na avion azongi kongo me soki kaka bapesi ye ba rendezvous lisusu ya ba inane ba rendezvous lisusu ya bad an ba rendezvous lisusu ya ba tr a papa ya dimos akozala oblige ya kozonga lisusu na mboka na biso oyo ezali bongo kongo oazonga lisusuafrie du sud mokolo rendezvous na ye ekokoka donc tibane oyo babongisi mpo na rndezvous na ye soki ekoki nde bokomona ye akozonga lisusu na afri du sud alor wana topesi kaka merci vim na nzambe oyo abatelaki yae na ye epuis e mama na biso denis niankero bandeko na nga mama denis nianero nga nalobaka azalakalkmaliveembtetoon aiveembe azlaskasalilikambo et les canards, na TV. Maman, livre les cambou, moi, les presque, ma cambou, minga, salara, et les na TV, mais, maman, na biso vraiment, Denise Nienquier, ou fondation, Denise Nienquier, ou, bah, les, vraiment, les na TV, pam, pam,

epai ya mama denis niankero alor lelo komona papa na bisokia ndimosi azongi lisusu afrique du sud mpo na baswin eza vraiment lokumu nkembo epai ya yawe mpo batebele tomonaka balandeli kaa traitema ma ekomi na ntanga baswin balandeli kaa trateman a ekomi na ntanga rendevous oy bambongo eza te eyeba passeport oyeba nini eomona kaka ecompliqé O monde a e est compliqué. O oh, te, o oh, passepare e beba ki, oh na zora sou bille na zora be mon compliqué. E Mais fondation a vraiment, ba baki ke papa na bisonde e, e na ke iboe, ba ye baki ke a na dati wwe pon aba rendez-vous nae, nyonso ezala ki déjà préparé donc ba préparer ki déjà nyonso. Alors nzambe azolokou mou ponayango, et salibiso e sali se mingi, ya mon a papa na biso, aza vraiment comédien moko ya kala, nga lo ba toujours ba comédien na biso yembo kanabiso wa zo mérité ba merite, ba bakomedie mboka na biso bazomerite bázala ata na salare moko na gouvernema surtut bacomedien oyo babanda vraimant mosala na bango kala epi basalaka mosala na bango na lolenge oyo esengeli ah tolobela siko bacomedien oyo vraimant mitu esalaka

olive lembe atindaka papa vidélo n afrique du sud mpo na batraitemet en toukas boye nde nzambe apambolaka bino bozwaka bacomedien en charge eza bien mosala oyo basalaka wana bazwaka eloka malonga te bakomedie ya mboka na biso toyokelaka bango mawa mosala basalaka bazwaka eloka malonga te bakomedie ya lelo kutu bakomedie ya youtube nde bakomi mwa koseretrouve tozomona ngoke bakomedien oyo babani babandi ba théatre na basera ba youtube oyo tozomona kemo epanusume ezali omona pe motu botalima teleréel te olobi oyo arapore aza bien baomeie na biso akala bapapa na biso bayandimoso baniokwama lelo keetala vie ga na njir vie ga aza ka na lupang na bango eg aza kaa na lpangna bapapa nayo kapenanegreandi aa esika azali bavie gau baza kaka si ka ba wana esika bazali wana pourkui azakoka ata olongwa na lupanga afamii te mpo ai batate basali batéatre na vie basali batéatre na serakala bavie gau bao batu oyo batravaye fort na mosala ya culture na mboka na biso batravaye mei soki abandaka kofuta mata na gouverneme bolinge bomonayo lingaa band ozala ndenge mosusuwativ naembela echange yna bamdi ebele babngoen taodpendre na baproduter prodcteur ayeboyafuti producter ayebo ya futi bo ya yango bomoni baomdi ebele bav eane bango t baomdi ebele baana balolenge mokootali olobi kaka tata njambe esukeli o akabongo otali olobi kaa tata njambe esukieli obongo alors soki lelo bakomedien na biso bakomi guvernemet eomikozwa bango encharge ekozala malamu mingi mpo baosala onner yaboka lelo toyaka oinga baomeiso tolnda baniribanigriabautmaa nagunem a mtu asalash aybenga bato aut bango mai bafutamaka na guvenem guvernema ndefuta bangobnonbazutanakalisusu

nzambe asali achange akomaka bie te papa ya ndimos azalaki na eta moko ya malonga te

sikoyo toloba makambo mosusu mpo tomonaka papa yandimosi ye moko abotaka courage alelaka mpenza na mikro aleli bozela te na kufa boyoakosunganga bozela te na kufa alelaka naye na mikro tomonaka alors nzambe asali ngolu lelo ye wana akei premier rendezvus na ye na afrique du sud eza vraimet malamu mingi alebata boy eloka bamama denis yankeru nzambe akopambola bango te nzambe akopambola bango lelo papa nabiso, Peter, mama, nabiso, Denisa, tjaka, a, na biso petetre soki ezalaki mama na biso denis atiakafondatio naye bsalaocicur tm toloba boye mpesi tokunda papa nbisoy ndimsikla po toyebi bahopitale na biso akongo soki motu aza gravema maladi esɛngaa bamye ebele alors batatatre kll oy basala battrekalla eloko mwa malong ezalaka te toyebi toyebi wana tokomachebamo te tokoki kobomba ngo te toyebi biso nyonso mei lelo grâce ya fondation denis enkeru papa na biso yeyo azongi lisusu afrique du sud mpo na kozwa batraitema tompe mpo na rendezvous na ye bátala ye ndenge baoperaka ye rendezvous bátala soki sava ou sanvapa alors tokumisi kaka nzambe mpo na likambo yango bandeko oyo bozalaki ebele ya kotuna oyo bazalaki vraiment ebele ya kotuna soki papa na biso maladi ekangi ye soki aza na probleme nini, nini entouka bondimelangake papa na biso aza na ye na problème ata moki ete donc yandmos aza na ye na probleme atamuke te azongi naye kaka mpona rendevous oyo oh, bapesaki ye eza nabakongolai ba, ba, ebele banegliseaka barendevous rendevous ezalaka tres importan awa ah, biso na afrique du sud soki bapesi ba, ba, ka, ba, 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 yo rendevous ya pitalinon pourebrapelaka yo rendevous na yo oyo oh, oza nang alandelaka vraiment soin makasi malgre papa na biso azalaki na congo malgre azalki na kisasa mais pital ebandaki toujour kobenga mpo na kotinda pe bamessae na bal mpona kolandela rendevous na ye aloryango wana bomoni ngonga na ye koki akeirendvus naye boyokipe masi nayendenge alobi nyonso wana tookiyango nsmble a bino alor bapapa oyo to bamama oyo to bandeko nyonso oyo balingakads obondelamponayernukeieleanangonkii nzambe ataoaambo nyeelea onsoozalamalamu mingi eri ingia lingaka ya bino ursil botelo ya tv en touka wana toyaki kaka koinforme na bandeko oyo bazozwa mwa likanisi ya kotuna biso oyo bazodérange mpo na kotuna biso soki likambo yango eza nini alor toyaki koinforme na bino kaka kepapa na biso yandimosi yeyo aza na ye bie akei kaka afrique du sud mpo na basante na ye donc mpo na ba rendezvous na ye aza na ye maladi te aza maladi teke o gravemen maladi aza na ye bongo te yango wana rsilboteloya tv ayaki liboso na bino mpo na kopesa bino informatio oyo tope mpo na kosalela bino analyse oyo selon ye alor wana apesi mersi na bandeko oyo bolandaka biso napesi merci na bandeko nyonso oyo bosutenaka chane ya cilboteloya tv ekende liboso boza vraiment ebele oyo bosutenaka mosala na biso ekende liboso esika ozali na ndenge ozotalanga wana nzambe pambola yo ndegonanga soko eza mbala liboso okoti na chaîne na biso tozalaka toujour na objectif na biso moko ezalaka kaka abone toi donc esiko ozali ndenge okoti osabone ocomante olike opartage nzambe akopambola oyo ndeko nanga ntango sabone kobosana te yako clike closhe ya notifikatio clie closhe ya notificatio poure prohinem ntango irsilboteloya tv azotia baumange na ye azotia baémissio na ye okozwa directemen notificatio esika nyonso oyo okozala okokota okolanda video na biso yango tolobaka clike closhe ya notificatio alor ndeko nanga partage na tiktok partage na facebok Na WhatsApp partagez na partager na ba ami na union. So zambé à copain boulayo. Voilà tout. la prochaine occasion. ce qui est sous à zongi à longo ba e, n'y a so, pas au bolingrana bain e, n'y a so, au na soutenir la chaîne To zara à système ya partage partage donc tout partager partagé pourke to atteindre nombre daboneis oyo toyokanaki elongo na babonei nyonso ya irsule botelo ya tv nzambe alola azala na bino bizu bayi <muches>